Gaulois ba Gauloise, Mukolo dessin seti yeyo. Ah! Mukolo dessin seti yeyo. Bon moni ba image bimi. Il y a 3 ans. Et ça n'a pas tout nous sous babenga kabango na era préparation té. Ozo benga ina era préparation, nzoka muyibi ya kala. Ah! Na yebi saka bino ke mokonza ba wangila muyibi ya kala. Siko tala na minute oyo complication e koti na vie na ye. Azoko kalisuko ye mana ba concerté. Azoko kalisuko beta ba générique na ye ya kala té. Adiembeli kaka bori ya bienvenu succès. Oh ba kosi batu dessin set mukolo dessin set yeyo defasa rena yango wana defasa rena yango wana dadi bonyo mayango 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 wana dadi eh dadi oh lide akanda ye wana. Identité na bino e monani biso to san événement ba Gaulois focus ba Gaulois silence boke bana distraction biloko ebele pe boso mona bongo na ba télévision tant mususu yemo ko muto atie ba mbongo ya ka ho ka ho na ko banga erogote Jésus de Nia Sazali lite ya kanda Sazali. Nadi ho, litera kanda yena, mutaka na koko yeyo, mutaka na kolo yeyo. Nadi yena, na kubanga Azali, na kubanga elokote, ferebola Azali, na kubanga elokote, ferebola Azali. YouTube akosa kate, internet akosa kate, ma plateforme na biso ekosa kate. Bienvenue, félicitations. Ce qu'on mis celle la clip en disant moi n'ate, ton gars qui ton dit maillot, na minute oyo na porter bango justice. Ah! Na porter bango photo funda. Biloko mususu, ya funda ka Gauthier Sey. Ya funda ka Gauthier Sey. Photo funda to récupérer bor na biso. Chez Djonga, restaurant spécialités africaines à la portée de tous. Un cadre attrayant vous accueille 7 jours sur 7. Au numéro 2, rue François Villon, 94 230, à Cachan, en pleine région parisienne. RRB, station Arcueil Cachan. Pour déguster des mets délicieux, choix à la carte, Ntaba, Cabri, Brochette, Kamundele, Ngoulou, Madesu, Losonapundu, du poisson, du poulet mayo, Makayabu, Bitekuteku et j'en passe. Rendez-vous chez Djonga. Dans une ambiance musicale, modèle Yambo Cannabiso, chez Djonga. Venez, venez, vous allez vivre du vrai. Chez Djonga, votre restaurant vous propose de vendre des plats divers à consommer sur place ou à emporter. Oyo Sukanama Solo, commandez au 09 82 63 82 85, numéro fixe. Ou au 06 35 47 51 81, numéro WhatsApp. Votre restaurant chez Djonga. Je suis docteur Pichutonele, pharmacien de formation. Je suis formé à l'université de Kinshasa, à la faculté de pharmacie. Et puis je fais d'autres masters en transformation des agro-ressources à l'université Marie Ngouabi et au Canada en préparation de cosmétiques thérapeutiques naturelles. Collagène pour le traitement de taches, tampons. Yeah! Yo ka bagola bosa wapio na kobangelo kote Jésus de Nia Sazali fere gola Jésus yo ka babengela nga Jésus de Nia sendika boloni na mota ya mbo mwana bata mama ri makese mote mabata si l'aigle jaune yaya. Fere gola ye wana bagola boza wapio bagola boza wapio bagola achete le billet to somba ba billet achete le billet
toso mababie macha bashe lite akanda yewana I dadie yoka ho jeri minga so yewana jeri minga so ka na parie shikombungu yewana jibeshie bang di français yeyo na ko bange lokote fere gola sali na ko bange lokote fere gola sali jibe mindia le big manager yewana jibe mindia blesse polo yeyo deje na ko bange lokote fere gola sali bagola boza wapio bagola achete le billet toso baba billet achete le billet toso baba billet Trésor Muchi, Trésor Muchi, Muchi oh, ya dollar gidi boyoko yewana, papa possible ye, kalami gite sous de feu, gidi boyoko, papa possible yewana, yanike kinia, bomboxe, yanike kinia, bomboxe yewana, agobange, mesdames et messieurs, merci beaucoup. Merci à tout le monde, c'est toujours votre émission PC La Plus Plus, toujours avec Mathieu Bonchier 001, le seul journaliste. On a Fingaba musicien T, je suis là pour tout le monde. Toujours à l'Enga Congo Télévision et pourquoi pas la RTV1. On a visité Mathieu Bonchier face à Daddy Lité Akanda et pourquoi pas Bienvenue Succès, Oyo le chouchou de tous les Gaulois. Featuring Oyo Batouba Zelaki pour la promotion à You Arena avec Ferre Gola You Arena avec notre papa Hervé Balobi Ezaya Koinda. Regardez un peu, mesdames et messieurs, plateau est inondé avec Daddy Lité Akanga et bienvenue Succès. Lelo le danse Rosalawa Awa Baye Kofingate Awa Baye Moussala pour la promotion à You Arena avec Ferre Gola. Naebi que s'appelle ici le millionnaire congolais Yannick Akini à Rombos, millionnaire 1, millionnaire 2, millionnaire 3. Moutalongo la bana tchangu soni toko kende toko kende te. Et s'appelle ici Trésor Muchi. Fondation Muchi wani. Bambote belé na Trésor Muchi, Fondation Muchi. Et pourquoi pas l'intello à Kim Saloumou. L'ennemi congolais à Kim Saloumou Abisso. Merci pour tout, Edgar Bukanga German. Edgar Bukanga German depuis Allemagne, merci pour tout. Merci à mon ami patron, Gilles Matoka, Congolais noble. Gilles Matoka, Congolais noble. Merci pour tout. Merci à le véritable PDG, Arsène Mata Oyabiso. Arsène Mata Oyabiso. Anesli visité, mesdames et messieurs, l'homme de Snoop Dogg. L'homme des trésors, Miljenda, André Mekato, Mohamed Emoleka, regardez Daddy, face à Bienvenue Succès, DG Polo Zawapi, Orsini Lumene, Yannick Ekayenga, la monnaie invisible, Bira de Presse Zamunda, regardez un peu les Gaulois, regardez les Gaulois, son salon musique, Daddy Akota, la danse. Ah Daddy, Utakala Kolo, yo. Dadi yewana, gite akanda yeyo. Papa bango na boma bango. Dadi boma bango. Boma bango, gite akanda kanga bango. Gite akanda kanga bango, kachi boma bango nde ko boma. Na bomi zinga bango. Zingi. Sa bango morote. Na sali morote. Kanga bango. Akagi. Simba bango. Na simi. Talabano. Na talibano yo bien. No, ba wangila. Kanga bango, kanga bango. Mwana musical, basambwe. Daddy kanga bango. Daddy kanga bango. Ite akanda kanga bango. Daddy kanga bango. Kanga bango. Daddy kanga bango. Ite akanda kanga bango. Daddy Daddy oh. Ite akanda yewana. Bagola bo tala eh. Ite akanda kanga bango. Ite akanda kanga bango. Ite akanda kanga bango. Ite akanda kanga bango. Daddy kanga bango. Ite akanda kanga bango.
Fere Gola, Fere Gola, Jésus de Niasse, Yéwana, Toko Bang, Elokote, Jésus de Niasse, Azali, Toko Bang, Elokote, Fere Gola, Azali, Defasa Rena Yangoan, Defasa Rena Yangoana, Defasa Rena Yangoana, Daddy Bonio Mayangoana, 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 Daddy Daddy oh, Lidea Kada Yewana, Mutagara Nakola Yewana, Toko Bang, Elokote, Elokote, Toko Bang, Elokote. Pablo Kini, Pablo Kini, Pablo Kini, les gars déclarent Yéwana, Yannick Kiya, Yaka, Trésor Mouchi Yéwana, Mouche Dolare Yéwana, Papa Yéwana, Toko Bang, Elokote, Jésus de Nias, Azali, Toko Bang, Elokote, De Fosse Arène, Azali, Odata. Chibambe, Onata Chibambe, Mama oh, Mama Sosale Yewana, Odete Chibambe Yewana, Mama Sosale Yewana, Toko Bang, Elokote, mon invisible Azali. Ça se passe en direct, mesdames et messieurs, le 26 avril 2025. Bienvenue ici, c'est le podium. Na you arena. Histoire de Gotigala. Histoire de Goko Mama. Maman. Hey, ya ya. Allez. Bienvenue ici, c'est mon mingai. Na senga ki matie. Aïe la ngayo. Na bine lokowana. Fere gol Azali. Na gobanga elokote. Maman Olivier Azali. Na gobanga elokote. Kinga Kati Azali. Na gobanga elokote. Merci beaucoup mesdames et messieurs, le PDG Paul Moutou, on est ensemble, Trésor Miljenda, merci pour tout, merci Nabandeko tout, Obata Larabiso, vient dans Patrick Image, Nazana, Moutakala dans Kolo, Moutakala d'abord, bienvenue à Yotalo na plateau, et salut d'abord Boni. Vraiment, tout fait tout flamme, tout fait tout flamme. Bienvenue, succès. Félicitations. Biso ba Goloa, Okoti Biso. Tomemion Amitema. Koyoki Sabiso Sonite. Koyoki Sabiso Sonite. Papa Valingio Makasi. Abenina na téléphone à Tuninga Mutakala. Bienvenue à Tikala Tokende Potonga. Tokende. Nalobi Tokende. Tokende présence na ye. Et on s'en appelle bien na yu arena. Bagoloa, Bagoloa Zinyoso, Boloba qui n'a félicité, bienvenue succès, n'a félicité yé en pleine émission. Mathieu Bonché, au moins une émission autant que ça là, ba famille belé, ba zozoa guérison, lobby qu'on a intérêt à seka. Biso to yane internet ité, le kola ba koni ma finga, le kola ba M23 ma finga men, le kola ba association de malfaiteurs. Oh le loba yeko bo melabiso miziki. Oh miziki e koti trouble moko yali sekite. Le lo oyo. Ba betize zo fingama. E longwe na miziki. E komi ba biloko moko privé. Ba audio ebima. Mabe. Ba fingana. Mabe. Mwasamu ya president. Nanani ba fingana. Biloko wanate ya ngoto yek to yek to yek ki kosala na TV. TV oye internet. Biso to yapo na kochela batu ba poison te. To ya pona ko bomisa batute to ya pete pona ko ne ko funda ka batuna ba ambassade po bazo ba visate vraiment Mathieu Bonché na pesi o lisusu une fois de plus merci na chance oyo pesingayi fara fara mutakala na nkolo na bienvenue succès c'est dit fara fara to zo beta na nzoto na nzoto awa sikoyo tant to zo na deuxième étape oko proclamer ce que l'enquête nanga na ya bienvenue succès oko proclamer l'enquête nanga na ya bienvenue succès ponga ina kuna na you arena na kozana nga danseur ya bienvenue succès na kozala danseur a jet set ité jet set baza déjà na ba danseur na bango nga na zana nga danseur ya bienvenue succès na robina na podium na bienvenue succès tozala ki na ambiance débordée bolimbisa biso na pesi bino nyoso mbote. Mbote bisika bizwa mibino ya wenzambe tata apambola bino
na banza ete ba Congolais bozo talanga e belé bisika biswa mibino. Ba Congolais bazana ba problème très sérieux. Ba misusu ba kouté na ba matanga na ba famille bozo talabiso avec douleur ya makasi. Na émission Pesela plus plus ensemble na bienvenue succès to présenter ba mes condoléances na ba famille nyonso obo kutisami na ba matanga na famille to yebi circonstance te papa ke neko bundela mboka azali suna bomo ite to pe ba mbula we zo beta inondation oyo elie ba tuna famille na yebi circonstance te et na souhaité ba bonne guérison na ba congolais nyonso obo za maladie santé zo tungisa bino na souhaité ba bonne guérison Nzambe tata abate la bino. Merci na ba partenaire na ngai Yunish Banze la fleur du jour femme intelligente. Tokoyemba ye awana bienvenue succès. Bisiko za kuna mama na Aloste, Lesa, Melissa kuna mutaninga salaria Western yo moneka mikimamba na boutique Yunish Banze la fleur du jour. Merci na Aimé Ponda dollar boss. Merci na Pipo Nzenga mbongo akisi. Tata pambolo biska bizwa miyo. Et na bo sanité restaurant d'Adjo na kata stade de martyr entrée 11 soko komi wana ningolie na ba condition kitoko tuna restaurant d'Adjo eza wapi okolia okomela pe okosepela restaurant d'Adjo restaurant d'Adjo Mathieu Bonche émission lelo na ekolobela ba pasteur yi te na ekolobela pe ba musicien mususu te émission lelo biso ba gaulois to bandi promotion musala bandi musala e bandi papa veut faire gola Jésus de Niance le padre nikaboronina musalo pesanga yango yo na bandi pona yebiete événement ba lobela ka yango ba yaka ko sala ba ko finga na te ozomona identité na bino e monani biso to san événement Bagolwa focus, bagolwa silence. Boke bana distraction. Biloko ebele pe bozo mo na bongo na ba télévision, tant mususu yemoko muto atie ba mbongo. Po ba créer ba actualité, ba mbrier ba date na biso. Biso to za bagolwa, golwa goloise. C'est bien moi le père spirituel de tous les golois ensemble na bienvenue succès. Nazoe bisabino, boke bana distraction. Bagolwa na bundela kabino physiquement, moralement, spirituellement. Ta una loba kama kamba golobo sale la gabo mona avancement na makamu na biso parce que makamu na zoloba lobi na zaki na ba prieri na bondela ki pepo na tousen lisoi ah tousen bumba lisoi na bondela ki pepo na ye na ebisa ki tousen yoza makas na promotion mais ke ba pe na distraction golois goloise biso boye bi bien to yaka mobondo awa sikoyo mobondo e bandi bienvenue succès Tata Pamola yo. Na leli yo mai na misu. Na ebisi Mathieu Bonche Mathieu. Na komona tata o nenge nini. Na kobange lokote. Ni kaboroni na azali. Bagoloa achete le billet. Eh! Bienveni. Toso mama billet. Nezuko go sibote. Bienveni, ça va? Ça va, ça va. En tout cas, il salenga bien. Osoko na te bienveni, ça peut na batre na ngayi. Ah! Jésus de Niance fait rigole à Moutayambo. Papa social, papa Morobie, le leçon de coûte nationalité à Kanda. On a tala, raïgana, matché bonche. Le sud de Vani Plateau. Mais Bagolo, quand même, par rapport à Nzimbo, Yambio, ça va. Quand même, Bapel, Mambutu, fait rigole à Payambio. Père Ayambaïngaï, Père Ayambaïnga, Bagolo, Payaminga, la Moutema Moura, en tout cas, Bagolo, Baza, Bataboulingwa. Bangosoba kotika makamuno sili. Biso toko sise yo meni. Ah! Biso toko gime mko sise yo. Yo saka na golwa. Ah! Ya ya. Nga mwa kutu papa volimu na ganga. Bana ba sisa nga nzoto mobimba. Eloko. Ah! Solo na yabi feni sikse. En tout cas. Ah daddy eh. Taka la mwona biloka daddy. Sko la mwona osiko. Na mwona osiko na.
la présence nanga boye. En tout cas, salinga bien merci na bagolwa nde bayambi nga vraiment na bolingo nyoso na honneur nyoso. En tout cas, merci. Nzambe nanga batela bino azana bino pese boza. Tozaka toujours pour la promotion kaka ya défense arena. En tout cas, merci. To kozoya na sima bogar na so azo betani ni. Les bons sainté. Très bien les bons sainté. Tata Pambola yo. Message n'a pas bakisa. Message n'a pas bakisa. Ba Gaulois, ba Gauloise. Moukolo de Saint-Séti yeyo. Ah! Moukolo de Saint-Séti yeyo. Bon moni ba image bimi. Il y a 3 ans. Et ça n'a pas tout moussous. Ba benga kabango na era préparation te. Ozo benga yena era préparation. Nzoka mouyibi yakala. Ah! Na yebi saka bino ke. Mokonza ba wangi la mouyibi yakala. Siko tala na minute oyo. Complication est continue à finir. Azoko kalisu ko ye manaba concerté. Azoko kalisu ko beta ba générique na ya kalate. Adiembeli kaka bor ya bienvenu succès o ba kosi batu 207. Mukolo 207 yeyo. Peut-être kabino bo yebite. Soki nga bo moni nga place na zobi na 207, bo kan sate na zobi na 207 mo konta ba wangila. Na zobi na 207 ya bienvenu succès. Si on a minute oyo ba concert na union so tozoye ba li supposition te a komisi eloko na o ba benga ki fiti ringi ya muyibi meloko la pe ya ye tangu na yibi sagabino entourage mon konta ba wangila ba tunyo sa tambola kana bango ayiba yiba bango quelque part bon ni magate tangu na yibi sagabino mon konta ba wangila sa véritable gaulois bon ni magate gaulois ya makila ninge bo mona kae wana attendi ça mon sentiment à faire gola c'est-à-dire au moment mon compte ba wangila posa na ye koma nini azwa ba tunaye na ba communicateur na ba journaliste après ça faire yazwa ya faire ah et simba ka pété parce que faire gola j'ai des nuances aza le seul musicien ou aza crédible na makambo ebele afinga kate a respecter ka ba kulutu aza la ka bien na bana miki aza la ka bien na mikolo neto zwebi sa ba golua. Tozana posa ba golwa to mona sodi wat. Ah! Ba golwa tozana posa to mona sodi wat. Sodi nini? Sodi wat. On dit comment? Sold out. Très bien. Bienvenue succès. Omonike, mukolo biloko muta mayele. Bande konanga yi. Nyonso bozo mone kangi mokili. Mukolo nango yeyo. Bienvenue succès. Ya solo. Yaya. Toyo kango. Tala. Bienvenue succès. Nasa libre. Nazal libre ya ko savourer yo lelo parce que ngamoko na monaki yango il y a 3 ans na YouTube a consacré internet a consacré ma plateforme na biso e consacré bienvenue félicitations soko misele la ka clip nzembu wana te to nga kito ndima yo te na minute oyo na porter bango justice ah na porter bango photo funda biloko mususu ya funda ka Gauthier Sey ya funda ka Gauthier Sey photo funda to récupérer bor na biso anga ko sabatu sikoyo azongi li studio ah azongi li studio na soki lokwa soki renin bazongi li studio bozongi li studio nini papa na album nyo so beta oko kalisuko yemba yangote kaka dessin set ya batu ya bienvenu succès compliqué yo omoni biloka ko ibeza ka sukali ah elokwa mu ibeza la ka sukali voilà pour faire plaisir à mon sponsor Yadidi Kinwani. Plus de 46 ans de métier, Didi Kinwani, le seul et l'unique patron, Didi Kinwani, mon sponsor, Yayana Savane Mwati, Yayana Ari Matushima, Didi Kinwani, Mutalonga Bapayana Procès, à les places à bienvenue, c'est Pelissa, Ya Didi Kinwani, ça c'est pour vous, Didi Kinwani, mon sombi monena mabanga. Aye bonyoma, Zamunda bonyoma, aye bonyoma o, le passé bonyoma, simanga maramu. Yeah, berado passé yewana, berado, Zamunda baba ngalana berado passé na Zamunda mwana bata madogo te fere suse yewana, berado bama ngobalo bamba ngomba ngopa maiko akero genda. Makosuka gamba kwako wangu to akara jamu ofa komo ambia kabale ngida ngaka jamu kota bocho bali afero poso ikagiro mekaka
Berado Yewano, Berado Yewano, Berado Yewana, Presse Yewano, Berado Yewana, Presse Yewana, Ya Berado, oh Berado, oh Berado, Bonoma, Aye Bonoma, Zanda Bonoma. Aïe, bonjour, je passe, bonjour. Allez! Bisous, mon copain, le logo. Achetez les billets. Nous sommes ma billet. Achetez les billets. Bagolois. Nous sommes ma billet. Bagolois. Achetez les billets. Bagolois. Nous sommes ma billet. Bagolois. Achetez les billets. Bagolois. Nous sommes ma billet. L'enquête, on les met tout court. Achetez les billets. Et loco. Achetez les billets. Achetez les billets. Bagolois. Achetez les billets. Bagolois. Achetez les billets. Bagladator. Achetez les billets. Bagolois. Achetez les billets. Bagolois. Fox et Hoga. Il a forcé Yohana. Toko bangé l'okote. Yagile ba Fox et Azali. Nako bangé l'okote. Mama Aziz Azali. Baba nga nga gye ba Fox et motema batama Aziz a mwana mpopia mokole. Mono yore mosika na Londres. Iyaka ho ho ka ho Nakobanga erokote Jésus de Niasa Zali Nite yakanda Zali Dadi ye Dadi ho Nite yakanda ye Mutakala koko ye yo Mutakala nakolo ye yo Dadi ye wana Nakobanga Zali Nakobanga erokote Fele Zali Nakobanga erokote Jésus, Jésus de Niasse, Nika, Yaka, Nakobang, Elokote, Jésus de Niasse, Zali, Mache, Boshe, Mache, Boshe, Mache, Boshe, Nakobang, Elokote, Didiki, Nwani, Azali, Babanga, Didiki, Nwani, Babanga, Akosa na kokufa hata la bao baringa kaye ya didi kinwani ya didi kinwani ya ya eh didi kinwani oh fondation didi kinwani yana toko banga elokote didi kinwani azali toko banga elokote didi kinwani azali toko banga elokote didi kinwani azali Eric Mandala Eric Mandala Hoka Eric Mandala Yewana Toko Banga Elokote Eric Mandala Zali Le Sicilien Willy Mandala Isaru Hoka Elamba Elamba Yamasira Alambi Mbondo Alapakoto Sira Bisaru Hoka Mamse Mama Babenga nga ma sivi bongo e mono yole mama abana sivi bongo yewana toko banga elokote mama Oliva Azali mama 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 ya mana yeyo nako banga elokote mama ni mama Azali nako banga elokote Olivi Lemi Azali. Merci beaucoup mesdames et messieurs, on est presque à la fin. Regardez Daddy. Allez Kabila Tongosa. Tongosa. C'est pour faire plaisir à Yadidi Kinoni. A papa veut faire rigola. Faire rigola. Bera de presse Zamunda. Mibali balé qui basi na loketo. Ah! Okanisa kinga loketo kubate. Yoka loketo lembeleme. Diego Bateri Galibulu. Walidina ya kuna. Yaka. En tout cas, tu commis vraiment la soukha. Bagolo a lingio. Tu commis vraiment la soukha. Si un message à opé sana bagolo avant la soukha sana dadi holobani. Ouais, na pona au soukha sana dadi message na pesna bagolo basomba ba billet, acheter les billets, acheter les billets, bosomba ba billet. En tout cas, to yebi nzamba osala, pa to tsaka na yeli boso. Nzamba osala, bokomo na biso to kozala wana, bosomba ne ba billet, ba basomba yite mikoloze kende. Mikolozo kende bosomba babiye bambote na ngai na ingénieur Nema Sainte ingénieur Nema Sainte Mayela Bongo mama Belange bambote na nga na mère na biso États-Unis
Mère Nassolambi la Maman Lisa Lobo. Maman Lisa Lobo. Oh, il y a papa mémoire Mudimbo. Il y a papa mémoire Mudimbo. Maman Lisa Loboko. Lisa Loboko, maman sociale, Maréchal surveiller ça. Ouais, Maréchal surveiller ça. Maman Lisa Loboko et mémoire papa Nassolambi mémoire Mudimbo. Mère Nabiso na pesi bambote sigazali. Bambote na yango wana bambote na batutu bazolanda biso shuko mbungu. Motema ya Givenchy Bank Defense. En tout cas, bienvenue succès. Il y a un Jérim Bingazo na Paris. Masa nanga Djogo Mulo Angiaba. Djogo Mulo Angiaba, bienvenue succès yeyo. Nzamba kosunga. To kosana bino to komona na bino. Maman, il y a tous pepele mbetolo maman na biso. Maman Emilie Nzemba. Emilie Nzemba. Ah wana mère nanga. Il y a tous pepele mbetolo. Biso na fandi kaka. Allo bienvenue. Kene pa mutu moko wana. Biso wa biso za ba misa ben graté. Mon avis faut à reconnaissant ma mère Miline Zemba tous pepele ya mbetolo o mana vanda vima boy mère abenga na joie bambote na bino yango wana neli munduka mama cesse neli munduka mama cesse na bosa inte levimbala bambote amida mbala levimbala les canadiennes amida mbala mwana banalunga merci beaucoup merci beaucoup mes condoléances na famille vient ngai Thierry Kafuba bana bandalunga mes condoléances na bino yango wana kala mingi te kwa merci beaucoup daddy potosi sanayo oyoki bienvenue salio ndenge ni ataka egolo vraiment makile ningani michopo ningani na ernie kimi ah nyoso li moins ali mwisi ba problème nyoso za ki na nzoto na ngai félicitations aux amobali baninga ki ba boto la yo pe baninga ki ba yiba yo Mobali a récupéré kande loko na ye a bini avec puissance et ngana koloba félicitations na bienvenue succès nengo la kisi ki mobali cité na yo ba tebele ba yiba bango ba biloko bo ekenda pe hein ngana lobi mukolo loko ye yo o dessin seti bo yo kana forma ndenge bozo yo ka dessin seti mais mukolo nango ko banana lo yembo na rythme na nyoso ye yo bienvenue succès na zolo bango avec clair ce qui est monique makam na zolo banazo ko c'est la bino bo funda ngai ngana bienvenue na parquet to bimisa ba image merci beaucoup voilà ba gaulois ba gauloise promotion e bani bino bozo mona to tikali na 5 mois mais ngana zo mona to tikali na 5 jours ah ponga na mona ka ninge moko na ba gaulois te bino bozo mona 5 mois mais ngana zo mona 5 jours ba gaulois achete les billets franchement ba gaulois achete les billets tout la qui sabango keto le kakabino ne belé bino boyeli mafinga bino boyeli koswana bango na koswana biso na musique bango na koswana biso na loyembo félicitations à papa Hervé Feregola Jésus de Nias le padre Montoya yambo na famille na yo mobimba ngai tangu na yaka golwa ndeko na ngai bienvenue sixé to ndimio na kinye mengeza la ki ba doute Ako longwa, ako kima, abaluke la gabatu. Lelo na tikala te. Ah! Lelo na tikala. Yoto yambio na kimia. E plasi nyo sotoko banako mona yo. Operasyon, tia, bienvenue sikse, poudre na mutupo, alongi biso ba goloa. Merci beaucoup, Dadi. Voilà. Merci, on est presque à la fin. Merci à madame Emirance Nzumba, balobi. Kib izi na kacha Luanda, deje koti bandeko, bokende na shkwanza, bo somba yango. Kib. Kib na biso ya kitoko easy en tout cas olia omela osala marambe bele na kata soso makambutu luka kib easy na kata Luanda mama Emirate Zumba merci à tous les gaulois et gauloises Arsène Toya les jeunes millionnaires merci pour tout Francis Mavipi merci à Chejonga c'est Jonga la Paris restaurant munene les boss Jonga kula barolia kuna nanko na bosanité fiston de Mpiolani restaurant au Capi Paris toujours Patrick Matière du monde vient nga Chims Kabengele l'homme des immeubles merci pour tout Patrick Baraka balobi mokonza ba flat na Kolwezi honorable Chims Kasongo mboso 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 na bosanité trésor Putuya Gaga Rodrigue Kalonji Baudry Bolang allez place à bienvenue succès danse avec Daddy pour faire plaisir à tous les gaulois et gauloises pour faire plaisir à Ya Didi Kinwani mon sponsor les sponsors de l'humanité Didi Kinwani Ya Yana Rima Kushima Savane Mwati Didi Kinwani na ibeza biloko na yo tikila ngape na yemba te ye ye o banda kanenge nini ya ya ye ye Jésus ye
Frère Gola Yewana, Tokobang est le côté. Azali, est le côté. Azali, Yewana, Yamoyo, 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 il va te mettre Zanotti. La Gauloise. Zanotti, il va te mettre Yewana. Nakobang est le côté. Il va te mettre Azali. Yaga dadi o kawo o gala eh mukule yoko yeyo yeyo mutakala mutakala na kolo yeyo yeyo mutakala mutakala na kolo yeyo kambo ko yeyo presa mutakala na kolo yeyo nga yeyo papa bienvenue succès mutakala na kolo yeyo simba dale bonyoma Mutakala na kolo yewana mutakala na kolo yewana mutakala na kolo yewana takala na kolo yewana takala na kolo yewana eh yo kifonene yo kifonene yo on se retrouve la semaine prochaine mesdames et messieurs merci beaucoup maître Baptista et Frata Business merci pour tout merci bye bye Yangabo, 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 Yangabo,